Village Wakanda présente Munio Abraham, Mr. Pembe na Pembe en concert live chaque dimanche de 15h à 19h sur l'avenue Mwanda numéro 13, quartier Matongé dans la commune de Kalamo, comme référence entre hôtel Sendwe. Soyez le bienvenu. Tout ça qui n'est bien. Mais d'abord, tu peux aller te tourner, tu crées pas joyeux, n'a pas fou, tant tu zongles, à crée pas tout. Bon, ça, permet bien encore, me conduire quoi, ailleurs bien en aille, oh, tout à dans les réseaux sociaux, que mettre pas à couper. Babi que mettre pas à tel niveau banane o abimisa genre ba esobe ba mbane belé ba ibutu asa pana bana o ya bimisa ba joni tsakala l'air ba amoni bazo évoluer comme makasi par rapport na ye mettre pas donc bana ba comment qui déjà moi likolo na ye akende ko simba ba bisimba simango ebema mama c'est l'homme ba rimer ngana c'est l'homme rimer jamais tata revient moi na ye ata tu ba 1500 fois. Moi, je suis envers Tata. Mais d'abord, il y a convié. D'autres jours, je mettre pas tout le temps, même mieux me gosse. Ah, moi, je mettre pas. Ah bon? Mieux me gosse. Ah, il veut ah, moi, je mettre pas. Si on a envie, mon groupe, il y a mettre pas existant. Mouvement, j'allais. Wapi? Mouvement, ça, na pesa on a maboro ya petit nanga le njanja. Na pesa, yom to pesa to yemo. Tu na pesa le njanja. Madame Grisanino Creriso no lile no lisvaso ni tanga kasi kasi za gu zuzu na kasi na kasi bache biso devoir domicile devoir domicile oyo to sta na classe tu vois mana na sima ko papier boy moi papier va na sima ko boy na za toka na tokri na kapa madame biso na biso madame va pona lukande na okimila madame fais pipi. Coco Tamba TV, ça va, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'herbe Zoabiso, de la chaîne Amino Obolinga Mingi, ou Informabino, ou Epesabino, qui a toujours l'actualité, il y a solo Coco Tamba TV. Un grand merci à notre ensemble et à l'écolo, à Pesibiso Pema, Tokutana Suna Bandeko. Belé tout ça qui n'a pas eu le la mais Nangolu et ensemble à permettre à tout le monde. Merci na boss Sangai Coco Tamba depuis Orléans, pourquoi pas à Mali Kelimba. Maman presque à Mali Kelimba depuis Orléans. Bon, babi, mère moya moté maman là, m'ga accéléré maman sociale. Merci à toi, merci à Niki Kamenga, oui, je crois, Niki Kamenga, depuis Mundele à Paris. Ben, merci à toi, merci pour la confiance. Tout à l'heure, là, nous sommes à mon côté, nous sommes invités. Donc, comme moi, je sais, et sa première photo, il y a une chaîne sur la Congo Tamba TV. Donc, invité, nous sommes à solo, à un artiste comédien. À un acteur comédien, pardon, à un acteur comédien. Il a se présenter pour parce que c'est sa première photo, il y a bonjour. Bonjour, maman. Boni. Ouais, ça va. Nous sommes en classe. Ntango déjà le que na se présenter pour batu bayi banga batu ba mota batali ba comprendre que aluka biso le bene biche ma communiquer moi na classe merci na Coco Tamba pour ba bosu pe na le kawa na Coco za sukari donc na yebisa batu tout ba basuita ya kumoya nga batala na Coco ya kombo Coco Tamba TV Coco ya sukari te. Yo secrétaire Coco Tamba. Coco ya mutu, nga duka za Coco ya Coco. Ya bisi bango balia ka Coco. Sube olengite uzi Coco ti Tamba. Ouais, vous comprenez quelque chose dans la comédien awa donc lelo di rire à mort. Benye boni yo boni ba musala. Pour ni non kombo benye. Le benye mikate. Olinga mikate mingi ya? Ah oui, c'est ça. Ma reporter va tout l'enrier fourré na préféré. Aluba ngati akashi ngaita na buta makina bana olinga kulia mikate mingi mikate ngazukati ngate na bakekande wana mikate bato kukuta bala poso yeba ole go banda bonya go poso ba question tete tana bana ya mikate tana komi kodeme lo komi nani kodeme comédien ya wana akomi kodeme bamuku bato bakombo bambanga bakombo tubenga ipau tubenga ina ngasi kona bisi bangu te ngai na metana kulia mikate bubu banu benga ngai le beignet par rapport ya kulia mikate yonde mi pesa comme yo moko ya ba pante nazaka
pharmaceutique, il y a fanatique. OK, pharmaceutique, il y a le béné, tu n'as eu baksa, le béné bitibi, makomikie, makonanga ikonda, tu le loyo, nakuma mwana classe, mwana maternité. Donc obanzi penza béné mikate béné boye oyo zonga sous dans mwana maternité. Mwana classe. Oh. Oui. Mais béné mukolo tiko na classe maternité na ba mike. Béné évolue à wapi, to ba présenter donc c'est présenté ba. Ngana utapa ya 10 mefi d'Afrique. Mkonza ba kodeme meta pai. Ngwa uganya ya que ton âme réponse à paix. Donc yé mutu asala ngai dernier fils. Ponga na dama suka. Yo mwana suka. Suka. Ndeye mwa bandolo banonsa mwana suka. Mwana sa sexiste. Na saba size katanyozo. Bana potu ba yebi ba bobi sasa ba Chicago Galaxy ba papi Congo portefeuille. Dans ba talinga ba yebi ke mwana classe na kokotamba. Donc mettre pas mutu abemisa ngai. OK, les beignets to beteli solo à mettre pas to va non 1 minute de silence pour naï. Bon, écoute, bon, mettre to beteli solo à mettre pas yo ndio olobiosa mwana suka ya mettre pas na groupe ya mettre pas. Ce que liwe ya mettre pas ça dit à quoi abelaka isa nini? Bon, liwe ya mettre pas ti lelo nga na tika na émotion. Na tika na émotion parce que tu zakri na bien. Mettre pas ya uti poto ayi tu tourner, tu crées pas joyeux na ba fou tant tu zongri après poto. Bob sasa pembe ya ngoto mkonza kwa aye ubenga ngai toto tala na ba réseaux sociaux que mettre pas akufi. Na kama kutu na kangami. Oyo na ruwa ya seluti. Na kangami. Na komi kula quelque fois. Taba yo ningisa ngai ti lelo na tika na émotion. Na ibarate mettre pas yo ka ba information était que moi na ya suka ya était que moi na groupe na yo ka te que moi ba information moi abela ki moi ba malaise to nini donc tu biso peut mona mo sibitima to mona mettre pas à confi donc bilo boya ka ta boîte fait boyeba non na mona ba malaise te malaise on lisa ka ndezi on a eu na yu kanjo tu na ba malaise to na yu kanjo te ba faiblesse na mona mute yo zaki musika par rapport na yema etam souvent na école téléphone bon là bandon solo là na ye non mais mutu tuku pe ndeto na ina malaise oyi ba otabuzaka lo ba pe ata na chambubu autant uswana yebisa OK le bene tikanga na ba faiblesse mais o muna ke busula na mutu ambiance koko. Mais rumeur mo ebeta na liwa mettre pas babi que mettre pas atala niveau banana o abimisa genre ba esobe ba belé ba ibutu asa pana bana o ya bimisa ba Johnny Tsakala l'air ba amoni bazo évoluer comme kasi par rapport na ye mettre pas donc bana ba comment qui déjà moi likolo na ye akende ko simba ba bisimba simbango ebema mo c'est long ba rumeur ngana nga pour c'est long rumeur. Omoni soki batu ba renvier mettre pas. Jamais tata revient moi na yi atatu ba mu 1500 fois. Moi na mutu envier tata yi. Mettre pas ya renvier zoto zuba na mettre pas tout le temps même yombe gauche. Moi na mettre pas. Ah bon? Yombe gauche ibike moi na mettre pas. Siko na ya revient muninga. Omata baluba kande leta ba samba kana ibembite. Ebembi soki se kufi moi usamba na ngo izate. Donc mettre pas liwa za nati en plus liwa za mukana nzambi. Ata tu banduluba awala mukatsu tepo isakenda. Donc bato baluba que mettre pas ya via ipa kuma mettre pas asala sexy. Ibosea ba chebe femana mettre pas mtabimisa chebe mettre pas mtabimisa mbiyembe cause mettre pas abanukende poto liboso na bango. Siko na yo renvier muninga. Mais c'est ça problème te ko bimisanga menga comme na makambu koleka yo moi likunya mo boycott non nzambi zama yuka zezi ikutema nkunya meta pas za ko nzambi bitoto ko ba zezi bitoto ko ba on c'est long yo évangile c'est long moi omona donc ezaka makambu batu balinga balu baga le benye meta pas ya kufaki enviaki ngai na yuka ngo na yuka dis-moi yo kango baloba lubama nga tuna batu la sanga pa va la puy. La sanga pa va la puy po eluko yo monte oyoki na lesie. O to ba lesie. Matoi. Luba lingala matoi. Na mona class fo le mona kena mamolang ya mbuka biso le mona ke mamolang ya bambuka papaya. Za mona.
Naza mwa classe. Il faut naza na fialité ya mkonda mboka apa te classe ufele. Yo zongi classe pour la babi classe comment faire? Ufele. Na zongi na maternelle. Pona yoko la fiancé, na yoko la recette, apona classico utana na ufele. Oh muna, mata pa. Comment maternelle ils ont fait? Maternelle des ambons, baba bisata baza futi nga ba Chicago Galaxy, ba bizu muzinga, ba toka ize bazo futi nga po na bakesa bourki na mutu. On pas bien, ça pas bouzo, ba plus bouzo, ba te bourki na nga jani. Oh yo biwana. O mo bino bozo yeba autant en classe bien te hein. Vraiment. Classe est go hein, na classe na za doncré, na za autrichien, na ba mike. Ah oui, tu vois un comédien, le beignet expliquer biso na évolution za ndengeni ya groupe, na minute au mettre pas kenda. Est-ce que Osaka kana groupe c'est là non, groupe à mettre pas existera t-il là? Oui, mouvement Izali. Mouvement Izali. On répète ka wapi pièce ni boza ngona minute la terre. Non, mais d'abord il y a pas le pouvoir, a bisa ngai pantoli lève toi et mince. Non, yo milongo la avant kufa. Na zandako. Todo ngate. Ba ça pas femme na malungwa. Mais tout est ma place sur la groupe il y a mettre pas existera. Mouvement Izali. Wapi? Mouvement Izali na pesa na maboko ya petit nanga le njanja. Na pesa yo mto pesa to yemo. Tu na pesa le njanja. Na pesa. Yo c'est là non. Yo zwinda ku après papa ko kufa to avant pas kufa. Bon le pas ma famille to terrain bon. Wana le pas ma famille. Nga mwana suka na taya ulibateke tout terrain pas ma famille po ba o ba micro baza. Bon, là tellement ozina bon ya futi la te. Tika pas ma famille quand le pas nga ka futi là. Tata biso ayibarike apesa nga mbongo ya garantie pour que foot là. OK, bino bo ça ba vanti na mambo théâtre. Oh. Non comme basta na habité, na habité tout na caméra même. Est-ce que penza groupe à mettre pas existera penza. Groupe à mettre de to yeba ya ngaja je sera chaque jeudi na antenne à Ivanda. Donc ce mettre pas ya mettre pas itelima. Oh mais bon ça la raté bonne place au vendre té bon adresse té. Oh mutema likundu hein. Oh mutema mabi mouvement mettre pas iza uleka. Mouvement iza uleka ba maman susu mukoza na Paris aza simba mouvement ba li njanja baza ça musala biso pe tukena tuchema lisi tutali OK jazz. Et bon bien pour ni te kele papa kufi botali ke déjà groupe ndenge za boye papa da kufi faut biso moto zonga neti yo benye bo zongi na bale anzanza bino so que je salais passer ma consoeur na bi ka mo simba micro hein les anzanza oui biso nyo soto suite sangani na nous to telemisa non groupe papa pour le rotan ba miwombe gauche rotan ba isobe rotan obi ke ba na minute ba icône dans monde ya comédie ya Congo baba mikolo pour mettre pas abuta ba avant abuta ngai. Parce que ba osala makamko le kanda kuna bino bo uti yango wana donc nda kuna bino ba limwi sango do relaxera tout ça ils tant mettre pas la pesa adresse do minute pesa adresse li à répétition ba do na PES TV bureau na bino na PES TV bureau na bino place net ngna signé content mo groupe ya mettre pas monsieur dans Paris pas mal je me cousin kasi ami na oluba bureau na Paris bino awa bon mettre pas tout le monde des sons vivants groupe ande ko le monde na té kanda kufina bino mutem wanali ndozana wanali faire si komera kufa ko tuté so kufi kasi ko okenali faire OK on a ba vérité rien que la fait moi na kokota matobara vérité on na yebisa ko mettre pas banda azalaka en vie na ndenge molimo ekenda mutu mako te abemisa batu na ba théâtre ko mettre pas to mutu mako asa sexy ko mettre pas bonga jaja vienga jos yambila ye sanzila ye gloire ekanga madianga ayemu ga yebiti madianga ndina ngadele ngadios ekanga yi mettre pas ayusala ba na kanga ngada na ba poli na ekati no ana kanga jaja Kine telemi nyawali secret catch. Biso dans tuye na ba. Si zo. Ikata kanyesa si zo. Ekata ma si zo ekata ilamba. Toina meda ba kata ba. Lelo yo na ganga siko koko mama. Pour moi na zaka Nabi idole na nini na comédie ça nani. Forme non déjà on a la différence phénomène. Yo siko Na lobi déjà forme na yo dans un monde phénomène esobe
donc il donne nos arrestos bino nyonso bo uta pas mettre là mettre paille pardon bino nyonso bo uta pas mettre paille il faut bo bimara la forme esobe forme nga za uniforme dans autant nga moins que na non non esobe koloba esobe donc moni so na pesi mokongo o loba esobe azamo na nani o maintenant mundo ata to robota ma elongi ta musu moko mais to ma morote donc yo il faut tata na mama na ba makria makasite c'est yo na famille na beaucoup quand ata na mbunzi ata extrêmement ya mukre ata na soyi ile za keso yo ya gru ya soyi ande ko ngai bo ba soyi suba ibana na bi dol no ya théâtre ça kana vraiment non mais sobi azamo ya mete pai ndeko na ye sans souci mukungunga suta biso to na mama kila ya tata kutu na biso sans souci oko kombre so tu sans souci uyana ina bibendu mama na baraki na tangari pandase izalaki makambo so tu pa mana mechebi uke na lambila ngama fufu na mafima mbangu mwaina kabila peti na ngari kwite zalite so uyana nanga uyuka machimba mama sana nokuyuli ya utondo sikila ngai ngayawa njala libumu ikondi nga makoli lembi pasasi omweke tuza makiri ya fami mata pa tama aza makiri makasi abotu biso tuza bon nakulu bande tuza yana lek fami na mesobi na lebene bichebi makomike moi classe moi maternelle na dublagate na matakasite wala ukomba dadi moi maternelle dadi kamba pe à son nom wana moni eni tumba la grande pourquoi pas à manene lelo motema ya chouchou depuis dribbling kombo na yo na matakasite mais comme moi no bien moi na maternelle e benga manchapa dadi moi na maternelle na moi maternelle bango babenga maki moi na classe manga na moi na maternelle moi maternelle yo na matakasite na double apete mais na zaka na maternelle ya tapis rouge faut ni mino bona ba respect ba we te so muta kufi na komo yo o juste na komo de ko rati oza muta ko za batu ba kofi te na minute ko to ke ne ka ne ba kanga so ko tamba ba ta biso to lo ba kombo ya moi na maternelle a double akate et ça kombo nani to c'est là ba commentaire très cher internaute to c'est là ba commentaire na bino bo pesa so réponse o kombo o ya moi na maternelle a double akate et ça ya nani na tabi on m'a dit tambala faut la passer respect pour ceux qui dominent bilingue biso to bata bango ozota ya ozoyoka mutema za chaka ozamuna donc nga na mwana maternité na mwana muke ye azaki mwana maternité ndio zolo bana mais nga siko na mwana maternité na mwana muke na mwana muke Benye, est-ce que est arrivé pe ba bengue pe na film moko boy genre ba donner Marine donner ça sauter ba film ba commencer la film collectif ba benga bo jouer est-ce que déjà pe ba solliciter yo ti banane net da film ni naza tourner passer par là na passer nzao asene ba content na ba tien belé to za ba film donc ba tout na minute ba ko yuka pusa nga na mitima ba oui tourner déjà na banane to za na ba na utusa na ba buibui to sa na ba debados na ma viokele bon tout ça belé hein tout jouer déjà na sobe beaucoup tala déjà na sobe bo jouer na tout ça ya na le avant mettre pas et dit ma fille d'Afrique atika biso tout ça ya na le na teki pas ya sobe féminin il pas ya mettre pas na zaki muninga mettre pas moi ya mettre pas quand ya siko quand ya za mutu oyo azaka na susi yake potu ngata tale ya quand ya naza petit sœur ya sobe féminin petit frère so kozenga juste na tika so kozenga na tika lobaka tu appelles émotion ba diota ngata ya diota mais ula sanke na net na bunga po batu bata ba tika ngai solo ba mabete ba tsoba hotelo ba oseka donc film wana isala sexy tout ça na sobe ça succès tout ça on sobe féminin quand même était papi congolo le portefeuille o yaza moi à Paris baza usangana na ba bob sasa ba tokare ize ba ambassadeur ya mosinga ba dingi ba sasa tutu mubanga na film na isobe féminin est-ce que bozata na idée yo sala hommage ya nani ya grand yaya film mo bosali sur hommage ya tout monde ba musicien ba yemba ba nzembo
moni musicien so ko faut sentir que oh ba yembi ba nzemba yembeli musicien ba nzemba bo bina théâtre et tant que une zo beta tolo nga mwana suka nga abimisa bana boye est-ce que bino ne boza we bana obo bime pas grand yaya mangwaou boza tana idée mo bosa la moi film mo bo na hommage ya mangwaou omoni mama tokusala pe guider mais mutazate ozamuna mutazate ezakula bolingo mo ya guza lève na mbebo bito parfait konde na liloba alobaka sunga mutu to ndima mutu tu sasa mutu tango mutu azana no na bumoi aza kupema même bato bayimbila bato mutu akufi ayibi na peke teke uyimbili ye yo mo ta forcément ya mesu na caméra bo ba mu ya kwana tusi eza tango azaka na ville bo ba su ya bien. Ozomona donc ngai na yibite soki bazana makanisi bungu ngai pa nga na muna ngutina te donc mimi bon ça mange avant na papa bino te mais d'abord il t'a mazaki en vie tout zakinayi tout zaki bien azakina bitu bien bon nzambi amema ya kenda na yi relation na bino na bayaya na bino relation na yo na bayaya na yo babima avant boso na yo bosa ndenge nini la relation na bino est-ce que bobenga na ka bosolo la neti na banani bon tuzakana ba compter neti na ba tuzana bango bien ba papa chakala baza batata na biso ba sebe femme na kenda na palais ba signoris tuzakana bango seva ibla motongiro tuzakana avant-hier le deux avant-hier le bés avant-hier tuzakina na contact na bébé santé sunda mitu azana Angola ye mpe mutazao bébé santé azala kaka bébé santé azana Angola akoma boss mutambongo akamukuse te akoli mandambo tangu akendaki Angola bakutana na bébé santé azaki ne mulai tuko babotaki ye mbang tuko makolo na ye mutusu etikala na libuma mama bango mama ye tuko akendaka Angola tangu ya Angola ta bakutana na mama ye bato bimisaka inzi ndam ti akutana yo akoma oh yango ko mulai bazongisele makolo Willy Mambo aza na Londres tusula na bango José de Londres aza na Suisse ozomona donc nga naza na fierté pour naza na bayaya oyo baza bayaya na ngai nga sikoyo bango mpe bazala na fierté baza ngo na mwana suka na biso dernier fils de maître pai aza défendre la couleur ozo évoluer ouais pour ça na groupe na yo moko to bosala ka système to benga ni to sala non naza na grâce à Ngalu cinéma azama na Popi azama na Paris naza bossé na yi oza na groupe te naza na groupe ya grâce à Ngalu donc oza na simano ya mutu ani to manga naza na grâce à Ngalu moi aussi bon ya pe mabeza na tunyo ndenga bakini bo vandisa ba groupe esi ba ngole batu na basima mama na basima papa nga siko na pembeni ya grâce à Ngalu na grâce à Ngalu groupe grâce à Ngalu cinéma pour tout quand faut tout bana siko ko développer makam tout ba msala siko ba cinéma au mama de Benin kate zakisa kaka pum na kanyo zido alors bon préparer cinéma na cinéma tuza na kokosa yango pe na poto na kokosa yango pe na Turquie donc tuza na grâce à Ngalu groupe cinéma ya grâce à Ngalu groupe cinéma grâce à Ngalu bosaka ndenge nini ya sana na poto avandi na kitoko bongo yo inosko awa bobenga na kaboga te na tuni te na boy yoka avandi kitoko so bino bobenga na kabenga na kato bosala ndenge nini wa mouvement est vraiment ndem mouvement ezali mais bureau administration non bureau ezali ba avocat bazali bamanga pe baza bon sosana na grâce Ngalu groupe cinéma grâce Ngalu naza président ya mouvement oui fondateur eza grâce à Ngalu cinéma nga naza président ya mouvement ndi naza kaka na mete pai na poto nga naza na Congo naza kumbila yo siko osimba na na makambo ane président na poto yora ana bakini donc yo pa na monika yo osepena na nyenga yo owelilaka question na ngani na mko yo otunga question tena tunyo ya da sami des fois mettre pe na poto yo wela ka ki gojo ki président grâce à Ngalu na poto yo Ngalu zango Ngalu donc grâce à Ngalu oui ya Mangalu manga ya lo
manga moi manga lo siko manga kati na ngo za mai nga za na gasangalo na vili kuzaka posete nani ayimba muziki maka lubi so wera chance abiso na babanga nani wera chance de la forêt aussi quand leur hôtel émission oyo wera son wera chance abiso so babanga yote kuzaka posete ya ndi ma président donc biso tout ça ka makambo yo au parfait condateur abiso sera mon crâne encore yankolo so monique uzo vana na bien uvandi na yuti papa peut-être nani ayimba nguna ni je mbavu voandila bapenga kiti na voandeli na ngai so na kosola te na kosola pas mzuzu potokosola pas mbali izifi kiti wa izaka ya bien ata na kosola yawa itubukate anga njambe na okiposa ah oui dans un artiste comédien Beignet le Beignet donc avait expliqué biso le Beignet bozana est-ce que bozana film pour na benga ki obinanga ki bozana ba tournage et tout tournage en grâce ngaluto tournage ba bengi wanyenga libanda non naza tourner na Papa Liwa Papa Liwa yeah uta pa karibu mtu mmoja mkuche nje mikie mkuche boy so uziwe kubuaka no bien bozana no association na bato ka bayeba na te neti ba Papa Liwa yeba te yo no basta na bite so yebi Papa Liwa no zawana okufa te na tuyo caution mikobe za hiyo sema ya mikobe mais caution ngapi na zongosi okufa te micro za nga na bio na bato bayeba na te neti ogo beta neti na ba président Caleb na ba président neti ngaita na ibana ka ba mtuzi pe bayeba na te ebeli bayina simawa na ibana va bang babi boyo moni bino batata kilelo zana tosongela bino na tutumbuka na zana moni bino batata kilelo bwana ki impolitesse moro yango moni bakolo babenga kabino te na bite Koko Tamba boss Koko Tamba depuis Orléans question o ko wi jamais ko échapper nga na bato kilelo ya théâtre bozana ki impolitesse moko boye nango oyo mikolo bazoko supporter bino te omoni mama nakoluba eluku moko ata Koko Tamba aza otala bien politesse déjà babuta manganango to uti na famille na yo batini yo na classe pour ba dikreyo ba onzikreyo ba duzikreyo eza osimba te bakene na église na prophète Konde ba melisi ozi ba peli pa moleza osimba te c'est déjà un vukuma biso doit bien formé pas mettre pas obi qui succès mususu pe eleki débordara mais batumi ba ça chercher ya bêtise oh neti ba tanga neti nani tanga neti on ça succès bêtise ndimite Koko Tamba ndinga zawana na siani na Koko Tamba alinga Alexara bata ba bêtise na siani na neti nani neti bata ba bêtise on neti ba nani ba comédie bele passer tanga na tanga comme mutu te mais ba mo ba miye banike ngapuna sexa il faut na ça point wena bana bless mabanza matangu tutangu batu batala na tuni neti nga yebi batu bapuyi wana sa ba wana bless mabanza wana bana bless mabanza te nga tuni yo wana so bana bless mabanza yari bien tangu bataka biso na bapalin papi ya bavo avandi na ndako ya avandi si basi mwatine na bana babu sati un peu mais ngoto ba demo singa ada otanga ngai po na oseksai maintenant pas un concert Kokomba. Mais batumitu alinga po asekisa mutu il faut aluba bêtise. Le deux comme kodemi pe baby. Ebele ba ina bêtise. Mais ça ne roi ndenge mona misika Congo so te moi bêtise te mo abina. Ngale ngadi aussi. Asekisa batu na bêtise place ni. Ngale ngadi aussi. Mbali ya chambo asala bêtise place ni. Yamonga na zalo kolo yaba mbade chamba yaba ngadela ngadios yaba meta pai yaba elombe sukali yaba bada donc na ali ngaka yamona yakina uniforme j'ai pour ils ont ça mutu tuna njira soko na bêtise yaba aussi avant donc ba mso ba bêtise so ezali ya wana ndi batala so yena ndinga ba droitier en trois batala ba kubunga tuyebi ba muzika mingi pe bazaka sexy mutuzi pe ayukana na bien te maintenant si c'est seli tulandeli tulobi ya bana uyimba bien banze munaliza kima ba Eve ndi faire gola lubaka ba Eve ya bana uyimba bien te zaka mpepe ila mongu yaka ekei mulunge pe ye ozomona
Donc ngai na ringaki na yebisa ba kodeme botutu uyibaka tangu uluba ke eluko lingi basala yute kusanga muninga te yo lingi te mwana ayuka bêtise mais oyukisa bana baninga bêtise tout est en plus bino babenga bino ba éducateur à masse c'est ça éducateur masse bango siko ba kamata masse na bango kwa masse ya courant pourtant ça bêtise c'est vraiment masse ya courant bon moi en classe moi en internet le bien bichebi na aka na bagesite ponga odina ta bêtise na yaka na lundi matin les voix ne parlez pas les laisse on est là les lui la la ne parlez pas les laisse maman oh la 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 papa oh le le nzema balakisa en classe yango nzema classe yo madame na bino pa bo ndenge moko na madame vila grisanino creriso no lile no lisvaso ni anga classe za gu zum na classe ya na classe ba biso devoir à domicile devoir nini devoir à domicile oyo tu ça na classe tu vois mana na simaka papier boy moi papier va na simaka boy na za toka na tokri na kapa madame ya biso na biso madame va pona luka ndena na okimila madame fe pipi ah so ringo tuba na ninga la jagani fe pipi madame ya biso ngali donc nyonso na olo madame pa yoka mambolo ba entre donc zonga na keji na simi papier na balusi boy na ce papier yemo mi komilati papier za komate nzu na keji na ebizi madame yo madame tanga ngafa alingi afuku misika ngai ebizi madame isis zo upeta ke biso ba ku oyo ngana zakite ya wana bana simi papier na za kurate allez quel devoir na fani na ba moi ya mkriye alibaka fiancé bien abeta biso na classe nazo yebisa petit na 6 ans kulanda tende tutanga no classe mara na koko na yo na ndako wa koko na ngai pardon la kisa ngai na pete bombo moi wana bombo ko agangi madame bonga si madame aza triste ngai madame ata papel ngai l'écouter na mi commettre l'écouter ziko na triste na nini. Mais petit à petit, les ados consistent en malem des réseaux dans Mtakanaï, Nazakara, Nazol on a complice, donc Kubanga Banga. Complexe. Madame, nous avons un problème gravement. Non, je suis comme madame là. Ah oui, attends, nous avons quand on c'est kabolimba donc tout ça na so rappeler ba o ba biso sikoyo tout ça na artiste comme acteur comédien na kombo ya le beignet donc asa mwana ya suka ya maître pai donc yende to solo yende to ko découvrir qui maître pai kati na rolo ba po yende akangi maso yende asa mwana ya suka mwana ya suka yende mwana ya suka dimmer fit à foot to comme vers na fin ya nini na biso émission na biso mais te yoka zela na ina lobelo komoko est-ce que monde oye obi keza na ba avantage pe na ba désavantage monde na ya monde ya comédie na oloba yo bona bana ulelo bonga tunya onana posa po yeba ndezo bana na ye ndezo na ye ko ba mtusi ba yo mo bete tolo ki osa mwana suka c'est que yo simati non mwana suka na ndenge ke ba bote biso osali ko meda ne bando banda mo ngana na bana meta pa ikalati na utanga anite na utanga te ko yebite na yebite yo yebi nga kasi yo yebi nga muto to tsana mutu na ile moko ekoma na ngolo ayiba makamde tala ko to na mo ko la fulu ko to na mo ko na fumba be mbalatima to na ndamba botenga na mukiri na za kongolete na kuma sinwa mbalatima na ya sinwa nabi monte oyo ya na bongisi monte oyo ya est-ce que yebike ça na avantage na ba désavantage nango oui est-ce que ba désavantage to ba na désavantage ba désavantage no mona kasa bando bandi ba désavantage na kutana pe na bakalia yango moni merci na nous pe na internet be et vous découvrir ba artiste belé et peut que l'on a ba artiste complexe toujours na bakali biso ba mazo zolo grand politique abana te plana biso banakala aza tenda buku zo mwana wana buyana yi mais baza tiaka kenyata non ba beto a 12 ba même ça sac kaza ku fo même sac
même ça que mutu moko boy uzo tambula nayi mais comme plate wana oli asulula na yo mais aza otika nde wana mais ba désavantage toujours bandako ya tournage boy okende retourner uzo mutu toye ba yebisi papa lobaki lelo bukota bate ba désavantage maintenant utala Nigeria uza kama hii ndako ba Nigeria batuna na ndako bakitako ba ndako na za kitako te pour pesa batu le bino ngomo boy ba désavantage et puis ba avantage lelo yo le bene bichebi makomeke oyo famille yaye batu mtutu baba mo yaye ka bongo nga mama ngai matimba buta ngai sona ba yulu bango mtutu ba katandeti na tanga na zo bakela bango non po yo to ninga kocha wana bande ko nga mtutu bana bamboka bapaya mais basi wana te mais avantage ya kuza le beignet bichebi papi Congo le portefeuille ata tumbe nga mutuka maintenant matsa be batu be ba mata ba avantage Chicago Galaxy deux patons na troisième arrondissement pour na le beignet bichebi na kanya na maboka kaini ya mamuni wa mwasi aza na potu amwa mukrie ana potu mwa mukrie boyo mukolo sani na na yi ba pelu na saida wata carrément ba avantage uvana bo papier abavo ce moment asombe ya TV mneni na hata na palais papier abavo ce moment asombe yo TV uvana bo mama deri wai na ba Jenny sasa salisa sasa na mbaye na eba bisasa baza sunga yo ya ba avantage lelo tuzana kokotamba ya ba avantage ozomo donc musana yo mukufo oyiba pe kupesa ngo Valérie po ba avantage yo izala boy lelo papi Congolo aza memanga na fruit de style le portefeuille yo banga te ba yo beto 12 pe ba jui ba fini yo mi pete ya o tamunoko c'est comment tout kenela ba mieux de sang ayibi ke to kuta na bana fruit de style na canal ya papi Congolo le portefeuille o aza to memanga mutuka na memanga na mutuka umata oyuka malili ya chambe fuari anga njambe anga ba avantage donc maman ngai nazaki nde na expliquer yo mutu pamba na lelo yo le bene bichebi makomike ba avantage comme ba besoin muzinga kana na kusekisa na kiteatre na kimaboke oto ba bana kana maboke mais uyo linga comment ngote apparemment bolinga ngote baso bayika bato maboke osiliki na maboke zaki ndeti twana ucheboye uza otambula uza tita bato mais lelo je suis Valérie mais baba nga maboke zaka nde kombo ya comédien mobu nde bato nyonso ba comédien nyonso ba kombo benga bongo bato maboke ozomona bato maboke mais lelo toyeba na ba mama bizu muzinga ba aimer zana azamo ya États-Unis ba baby isa baza ba États-Unis musala tout ça continuer balo na zo ya siko pona buka ba ona kisinois. Ok, c'est Babi Mikolo Azoya ou Kabona Kishuna. Un grand merci à Achille Bello, papa Mapassa. Achille Bello, papa Mapassa depuis les États-Unis. Un grand merci à toi, mon grand frère. Pourquoi pas, au Nyon, sur Bazam Libanais, Amboka, Rebecca Bassosa, autrement appelée la cible cadette Angela Basso, ça n'a vous a tellement belé Bolanda Bissona les beignets ici Lusinga la grande sœur de Anneau d'Alusinga déma la forme depuis Paris to solo la rane to solo la rane to lobaki ya nga ba art ne bomanga Jima service babi soza au moins ba totangi ba no ba otangi ba bijou musinga ya na agence moko na Paris Jima service donc so pesi lelo Jima service ya champi masamba Jima service ya gona ndima service bon Jima service ya champi masamba donc champi masamba donc soki o tindi lelo ozongo na pokwa donc ye o 2 jours 3 jours ça là te pas champi masamba le beignet OK vient dans souka ya émission biso lelo na monde ya comédie il y a eu de makambo belé donc leur normalement makambo belé ba mort ba binemi donc moi ba rancune belé
donc yo bangité bakokufa donc kokufa to yobi ke bato bakufa chaque jour mais ba comédie eleki tellement l'autre monde to ko tanga ba dedi ki tambala batika biso ba pululu batika biso ba bundweri batika biso et lelo na ba rancune ebele be na monde ya comédie mais yo ozo affronter yango est-ce que bangate qui est derrière toi Prophète Konde Paul Dominique au moins t'as na humilité au moins mo doit na Prophète Konde Paul Dominique liloba na nzambe bana liloba na nzambe o ba ta na Koko Tamba liloba était rabiso humilité donc il faut na mutumo na mutu oyo na donc na me critique saka bona na puissance rancune Prophète Konde aluba moi iluba azana na rancune te ozana ennemi Prophète Konde aluba moi iluba azana na ennemi te Prophète Konde aluba moi iluba faut tamula kana botembo po to tamba na baliwa so na kufi na ngale luba na kufi na buke na zana na rancune na mutute c'est que na kana veve yo parmi abana o ba esika ba impoli donc ba longola yo en tout cas très cher internet on dit ba o ba esika bana théâtre ki lelo donc parmi ba o ba impoli ba nya bolongola mino le benya za nya bongo te mais le benya micro na biso Koko Tambe ya kaka so to ke ko to kenda to ara na micro na na caméra oh nyo solo ba to obomba nga ba to ba finga ngai tuna ba so na zongsa tant yo finga nga seki ou penga sexy oh mona je sais na manga ya kutela nde ba bambenga libanga tuna basem ayep sayo magata za biso tuna nani basem magata za biso ba santé na biso za koma mke ye avimbaka po na micro ya tseli biso donc za ba singa wa mema na camera po ya za biso santé tu ye bien ba sima tu ya na kasine. Ah oui, voilà, vous voulez maman ta. Oye bite, yo uzaribo. Yo zaribo, uza mata mais za udenda kwa na kwado. Neti papa chéri Jibem Piana, babi bientôt balle de match. Babi balle de match confirmé bientôt papa chéri séjour en Europe donc juste pour na assis ça ba finissage, il y a balle de match. Babi balle de match ndé makambo. Donc ba o bimi nango. Bravo aux artistes o ba bimisi. Mais balle de match volcan. Loba. Ozomona, pendaria na ebisa yo concert moko basima tout ça la mission na kasine. Kasine parce que Colorado eza officier batu na silité na koto na biso tata moko abengani mwatine na bana. Pona nini? Mais aza tata moko boye aleza bana bien te. Tant va le protéger les yeux et protéger les autres. Tata na profiter. Alobi Colorado eza kubuma a ndako tuza 10 ngana lina tika ngamuko bino tubukende. Bengani ba. Na coronavirus. Moi mon gars mkazo ba papa avec moi. Avec toi c'est écrit. Parce que yo zelango ngala kuyeba po pesa nga naziba ngona kufa papa bangili bengani basi na bana ah oui to na isa ko dato comme na mongango so to landi yo to tikala ati na suka ele benye moi monde de la fin par rapport ya carrière na yo par rapport ya ba biloko boso bongisa na groupe ozo évoluer le numéro ya télé pour numéro ya téléphone ma moto na ba vrai na yo ba vana na luba na pesa nanu yo pe concert na bandeko baza tala biso photo yiba bandoto so lula yiba isinga kanjambi njambi na lina dala na ruta ndoto ya mabite kata moko boya yo kisi famille ya isoni nini susu soni tata wana lali na butu azalu tandoto akomi pa njambi acheba ona mlongo ndama ta tuna batu moko bassin yo dingi na commission nani o njambi ngakomi na ngai kuleza bassin bakisanga bassin bassin mutu zaye o njambi ngala dingi sanga mona popi basali mona popi e komi tama tata wana ayibisi njambi kodo na kibu motu boy na za kukate ngala dingi komi sanga isoso mais na kisoso na ngala na za soso mosi na za pe na ba mark Njambi beta maza mutamawa akomisie soso apese ba mark tata wana abandi bwa ka mark wana ndoto aza bwa ka mark tata bwa ka mark njoka kuna na mbetu aza kunena tata na polisi mbetu mbima nie
Mokili. Mokili. Foi baba ndoto. Donc na oyebisa batutu batata biso le bene bitebitebi makomike yeyo oyazali na kombo ya mwana maternette mwana classe ambiance ya koko oyo mo mona ambiance même koko tamba a sentir que tout ça comme na ambiance ya koko dans la base benye bambote na yo na bambote na ngai eza na ambassadeur ya Mosinga libulu eza na suka azama na Suisse Papi Congolo, le portefeuille, a pesa na mutuka, quand même le 15 oyo na uza mutuka, et pas Papi Congolo. Bobi Satsa et Pembe Yangata, na mama dia iwaiwai, Papi Abavo, c'est le moment, azara na nzela minu, na toka le ize, na Paris, baza na nzela minu, bizu muzinga, azara muyembe munene, muzinga, tiasuma, ayazama na Belgique. Batu baluka ngai, bubenga nga na prise, 243. Il y a un code de Mbuka. Plus de 243, 90, 47, 28, 359. Plus 243, 90, 47, 28, 359 au Chicago Galaxy, Azara double patron. Azara na 3e arrondissement. Ce que français moi moukré, au moment Karine Yama, Aigle, Azara na 15e arrondissement. Ce que bête virgule, ou que nous coûte na kunanaba, aimé. Zana, azama na États-Unis, bazama na baby Isa, na ba lycéen, si ça bazama na États-Unis. Batutu basunga ngai. Bosunga ngai na zama na tikre. Meta pa ya tika ngai na tikre. Na zama na tikre, na mona muke. Na zana na pota ba crayon. Na mona caisse. Bino butela na ku komate bu na ba crayon te. Bosunga ngai ba crayon, bosunga ngai ba bilamba caisse, bosunga ngai. Bosunga nga na mwana mukrie so bosunga te mkututu mwana kufa yanga te mwana limwe benye banda mettre pas à kufa est-ce que ba correspondant ya mettre pas o niti ba o banda ko soutenir ye bino pe moi boyo moi ba appel moi ba conseil baza obenga te ba Richard Lwemba baza obenga nga te batutu bazali na mettre pas baza obenga te mais babana usepela na mettre pas mais mutu asaki mouvement wana pour izala lelo mettre pas za na poto izangai Izangai mutu na zonza mouvement kokumbela mouvement 2004 ti na neme de pa ya kufi bisawa iza nzaka te penga mutu na banda ba théâtre poto kitata po lelo batu bakoma otala poto ajuwe na poto bajuwe na kitata ngamu na banda. Merci beaucoup, merci na ba o wala nyabiso babi que tozo courir derrière bangonga. Merci à toi Niki Kamenga depuis Mundele à Paris. Merci à vous, merci à Peter Kamba, pourquoi pas à Francis Pinda Moninga ya Koko Tamba le boss. Merci à vous, merci à Dina Dinanga. Babi vous s'abonnez massivement sur votre chaîne Coco Tamba TV. Vous ne serez jamais déçus. Bye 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 bye.